Na Roberta na vie fiston massa si deuxième émission. Satan côté la bango babunda. Satan côté la bawangi la babunda. Alexa zara parmi bateau bazo na formation en chef de guerre. Nga kosakanate. Kosakanate par ce que na retoucher yo karaté. Na retoucher na batu oyo zo tie la mouté ma po. Yo demain na moni ozo na souci fiston colocation na députation tie. Yo demain na moni souci na yo eza fisto koloke azwa na députation te. Donc soki ozo na besoin fisto koloke amisambo la deja avant to kende ba election demain signera ba makambo oyo zo luka pa demain. Ken piana ah Alexi Wechi Mumbaya sata kote libango na minute ya kotanga sata kote libango na ibi sabino. Patron Yaba Wangila, c'est un démon. Ah! Patron Yaba Wangila, c'est un démon démoniaque. Nani ngo moni nga boye. Nani nga galisute Wangila le kapembe nangai. Nana ba réseaux sociaux, eh, Indi, eh, Mache Kiti, eh, eh, Nana Boduga, eh, Akangi, demain, Namo Bal, na, eh, eh, va pesa ye ba mwade si, eh, hôtel, eh, oh, boy, boy. Masola na si kote, eh, ba rate so ki ezala, ma masola solo, vye la kosa biso. Sko mutango pe a depuis le sola bongo dima mutabongo abata mal ka resu mediate aleki inikima poya ko touche aya ko touche wario supreme se wana ke dana boduga ya ka boxe ye boe na boe li fala ya eclaircir batu na li sola ngoti satan kote la ba wangila ba bunda demer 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 ne bi se ke ba wangila ba se ba nyama. Ah! Demir Nebi Sekio Bawangi la Basabandoki! Alexi Weti! Omonde Bawangani yo! Ah! Omonde Bawangani Demir! Ozomona! Yoka Alexi Wata! Alexi Soki Weti! Omoni ko finga nyo so finga ka wata! Bawangi la Bawangani yo! Ah! Omoni ko finga nyo so finga ba musicien! Bawangi la Bawangani yo! Wangi la koko wangana yo na Segoni! Obeti pe 10 jours na prison nga na beta. Ba wangi la baza ba tout hein. Yo keni piana, vino ego suka mabe. Ah! Yo keni piana vino ego suka mabe. Demer, sala attention. Sala attention maman. Nzoto no ego ego sambwa pamba likola ba wangi la. Sala attention. Alexi Wetio, monyango. Ba wangi la baza ba tout hein. Bango na bango. Ba panzani pe ba betani makofi prince babia atutaka tolo amonaka ete ba wangila basa malmo basa bien pona ye lelo prince babia bimisi nzembu ya balance mwana bato eminze muna ekitoko mwana bato asali clip na ekitoko na ebi saki prince babia na manike batu bako lokanze mwane za ba wangila. Ah! Na ebi saki prince baba na manike batu bako lokanze mwane za ba wangila. Ate wangila moko ta partage nzemu ya prince babia. Ba wangila ba beti kara bloke ba bloke lisu nzemu ya mwana na bango moko. Ba wangila ba bloke nzemu ya prince babia. Tela sele yo scram Poutine. Sele yo scram Poutine oyo ba wangila ba yine mentalité. Oh mwana ya pauvre. Nde konanga musicien. Babia ndonga kenda. Azwi nzembu na ye. A tchena ba paji. A partage. Wenge e partage nzembu. Ya prince Babia. Na yango wana manike. Botika bilobela. Botika bilobela. Na ebi sabino. Bino batu bo pesi confiance e pa ba wangila. Ba wangila bako decevoir bino. Na minute yo ninge to solo baboye. Ah! Wata na Paris. Venjo galeli atangisi maya misu. Venjo galeli na munoko na lobi keni piana. Ah, nzambe na ngai. Ba keni piana baza bato balie kindoki ya ba wangila. Ah! Ba keni piana baza bato balie kindoki ya ba wangila. Anvuti mawe ya vandi pa ya keni. Akoki kwa anvuto pa baby selofi na onyoso. Ngana kota prison pona keni piana. Ah!
Ken piano zo mona ken piano zandoki. C'est un démon. Yango moni envoûtement. Ba keko buka nanda kuna ye. Ah! Venjo gatikali. Ah! Venjo gazo lela. Neni envoûté Venjo ga ken piano. Venjo moni yango. Ba wangi la baza ba touté. Nengo zo mona ba aidor wana ba lia kindoki. Ah! Nengo zo mona ba aidor ba lia kindoki. Wangila akoko tchao ne rer moko boye yo soufri ya biminayi. Mon frère, fait attention à ba wangila. Lelo ventura leli. Tala ninge a raté poto. Tala ninge a raté vina ye pona nini. Akutana kina wangila o ya ken piana. Ake kon lobi sa ema kambo ya kanaki kon lobate. Eko sala ete. La team wata ba tche mupanzi. Lelo wata. C'est un responsable. Moutounanzela na ye ba famille belle zobi kananzela na ye. Ko souteni ba wangila. Eza e bandele kindoki. Eh loko. Ah! Oyo kwe sangana kiti ko mati. Zala souple ko papa. Nazo bete bi loko. Oye bite loko na wani zaka soko zo tchango. Ezo pousenga posa. Continue bi lobela. E motiva kana nenge moko ali sekite. Omo tiki na lingasyo sa nebe misuna batu mousouzde. Et comment ça se fait? Mathieu Boche, et logo wana! Ah! Et puis ça, il y a un casse! Mon cousin, il y a un peu de solution. Azu, et si il y a un peu de fan de sa idéologie, et si il y a un Congolais, tout, ba ko banda ko yako kutana na ndenge ya defuati. She jonga de, awa, boko kuta, biloko nyonso bolingaka yako tumba, loko la ntaba ya kitoko pelengi, soso yako tumba, ngulu yako tumba, puwaso yako tumba. Esengali ko yebake, she jonga de, bafongo la kako banda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali kolala, adresse zaka kase moko. She jonga de, weekend, boza deja yako sepela. Po awa ambiance la la ka awa na ndenge ya defuati. Chaque vendredi boba na ko zwa Suzuki Luzu 4x4 yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi eko banda ko zalande CNN alligator na ba artiste mosusu ba ko banda ko sepelisa bino na makinu ya defuati na bakunga ya kosakana te et puis chaque dimanche sombele suka bisanga ndebo ko zwa les grands chanteurs Emel alias de Mingongo. Yende muta ko ndeko palo la awa boko sentir betue bao difference yena. Tele mone nami ya nani she jonga de malolo. Oui frère mabi jonga futur muta ko sala 50 boîtes nakata kin she jonga ske. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko. Che jonga de yangonde mo boko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soit. Non mon mais c'est quoi qui s'enda? Che ma mère m'a c'est l'enda qui se parce que ma mère m'a pas trop sur la piste. Congo, pas trop possible.
on a un peu de temps. Il y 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 a Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, nazui formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis na sali ba master na niveau ya université Marien Ngouabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation ba cosmétique, thérapeutique, naturelle. Nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA, ou ezali laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de nous dans la biso ya Congo. Qui est nous sommes au monde à la CRMTA et subir des essais toxicologiques et puis des essais cliniques. Et ça, la différence dans la biso, dans la tradie, parce que et subir quand même, moi, bah étude. Et puis, qui si on est dans la CRMTA, ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation, ils ont mis sur le marché le niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Qui si on est dans la produire la CRMTA, et puis on peut demander à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres dans la Mboka. Ils sont dans la tradie thérapeute ou la naturothérapeute. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye pour na kopesa kimia na ba vie na biso. Pourquoi to bengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance pe efficacité sengeli. Yami balé. Maxi Bio Café, ils allaient aussi sa graisse nyoso na nzoto. O pe ko pesa yo taille o esengeli libumu ata soki mokete. Ya misato. O pona ba ba mesala ko sala mosala ya pasi mukolo mobimba. Na se ya moyi, to pe na se ya malili. Maxi Bio Café, ils allaient ko pesa yo vitalité pe énergie ya ko sala mosala makasi o ta mukolo mobimba. Bo simba ete Maxi Bio Café, sala mina ba plante naturelle pe efficace. Ezali na lolenge nini esengeli komela yango pour na ko bénéficier na triple action pour na ba bazali na mikili ya poto ba balingi kozwa Maxi Bio Café bolo na biso na nzela ya singa na ba numéro etia miwana pe na ba adresse autotili bino Maxi Bio Café et pour na ko pesa kinia na ba vie de couple na biso na ba santé na biso Maxi Bio Café ezopé sans auto kolongono. Mesdames et messieurs, merci d'avoir choisi votre émission PC La Plus Plus, toujours présentée par Mathieu Bonché 001. Mathieu Bonché face à Moutakala Nankolo, le Goldberg de YouTube. Un contre tous, l'été à Kanda. On va parler de tout sauf rien parce que Nazagi Nangaro Mela, Naro Lia, n'a le patron Jackpot Guimakwendu. Et Sengweza après Bané Bélé, n'a coûté un patron Beningabi. Mathieu Bonché, Yaka Lia Mela. Sakana nango et puis na 8 dollars. Na yo ki ka rappel ya Moutakala Nankolo Goldberg de YouTube, je ne sais pas. On va parler de quoi, abengi nga pourquoi et puis tozo solana na profiter na pesa merci. Na banderonyo so ba kotala biso. Merci beaucoup à Yannick Kini à Rombox, acteur en film à kotala biso. Fondation Mouchi Trésor Mouchi, Yaudilo Mampouya, Yade Gold Mata. Merci beaucoup à Karine Badiama. Karine Badiama, merci beaucoup. Depuis Paris, Hotel Abisso. Merci à Yade Gold Mata, Iget Bakika, et pourquoi pas la bande de Nyoso, Batala Rabisso. Francis Manvipi, Boni Boni Basango, il y a les millionnaires congolais. Axel Toya, Hotel Abisso. Patricia Chungu, mon ami, la bonne sanité. La joie, Amado Pichuna. Mesdames et messieurs, en exclusivité sur votre émission, PC La Plus Plus, Pasteur Lité, Kanda Goldberg de YouTube, Motenayo.
Mbote Mathieu Bonche na émission na yoki toko pese la plus plus ezo tala mamo kili mobimba oyo batu bazela kango lokola Mathieu vita imana tango ezalaka o batu bazela kango lokola Barcelona équipe onini ya mindele oyo bino botala ka mingi oyo na Real Real de Madrid Real de Madrid na ndenge batu bazela ka yango c'est-à-dire na pesi tous les amis de pasteur lité ya kanda bambote bisika bizwami bino ya wenzambe tate ya likolo apambola bino bisika bizwami bino et na ko pesa oli susu merci Mathieu Bonche ndenge osepeli tangu na bengi na lobi Mathieu Bonche ya kambangu et si na bwakeli bango envoûtement ah Mathieu Bonche naibisa yo ngaba mekaka na ngai te d'abord, na pesi merci na ba nyonso bazo soutenir nga partout bisika biswa mibino ya wenzambe tata apambola bino. Merci na Coco Dema, merci na Dieu merci Kitumbu, merci na Gima Kwendo. Jackpot! Pato, Olie. Na lié. Ah, Gima Pendo gentillesse. Gima Kwendo. Mwana mobali oyo bolamu eleke bele. Naibisa ko gima kwendo jackpot asa mutute. Ebongo tika na yebisa yo. Ebongo yo kanisaka na saka na gima kwendo jackpot yemogo. Nazana isongo. Isongo. Moïse. Alela jackpot. Isongo. Moïse. Alela jackpot. Soki mikolo ano si na otan okuta na jackpot ite yemoko le meyer. Kende ko luka isongo Moïse alela jackpot te ebi na moni kutu pose monsieur silaga awa te non to bwa ki yunu shibanze te la fleur du jour la fleur du jour femme intelligente ozu c'est monsieur qui te ko bwe pona nini ozu ko c'est monsieur leng makati bwe pona nini isongo Moïse alela jackpot Xinini na moni Michel Xilaga awa na isengo ponga isengo se mati makasi. Voilà. Merci na Yunishi Banze la fleur du jour femme intelligente yenda za makasi na kati ya Belgique wana na Aloste yenda kangi na masolo oningo la tapé o la sabato. Kende pa Yunishi Banze la fleur du jour et ko bosa na te ba mama ebele baza awa na ville ya Kinshasa ba parisien ebele bofana kana Belgique. Boko te na boutique Yunishi Banze bo somba ba maputa super mama na azo ke d'église azo ke na li puta bien te ah mama na azo ke d'église azo ke na li puta bien te e ko sala kitoko merci na Yunishi Banze oningo sala ria Western Union Monogram Yunishi Banze azawana yena zo sepeli sabiso na kata Belgique na Aloste merci na ADG Eric Mwamba Yenda zo sala musala kitoko agence de voyage Eric Travel azo fait voyager se ba tout monde atier ngai moko passeport na ngai visa kutu kolobate mbula na mbula na kota na CG tokei obengeli ngai nini na bengyo na tina parce que ngala bade ko lia ko mile pa ya le box gima kwendo jackpot obengi singai nini problème eza nini lité ya kanda Zela, tosi lise misye toki ndesko koluka gima kwendo. Jackpot! Trouble mokwe koti na minute ona mboka. Ona ko papole la ngopenza batu. Bien bien surtout l'église. C'est bien moi un contre tous. Frappe na le frappe na retou. Moutakala na nkolo, Goldberg de YouTube. Na ko beto batolo lengona na papole ona nyati yo. Na kwesi yo. Oko tato hôpital. E bale kawuki. Bambi seminene babimi vimana soko vimana pasuka soko pasuka ogo sale lo kote rendez-vous esakaka moko na zwebi saba golois na ba goloise rendez-vous esakaka moko le 24 juin le padre Jésus de Niance Motoyambo abengi sibiso ba congolais nyonso tokuta na stade des martyrs potoyo ka miziki petoyo ka loyembo Mathieu Bonche, nengozo mona nga awa tanke Goldberg de YouTube un contre tous na soutenaka mutu pamba pamba te. Voilà. Soki omoni nga na soutenir mutu, c'est que nzambe nde mutu ayebisi ngai soutenir mutu wana. Mathieu Bonche, nga nengozo mona nga awa na domaine ya spiritualité, na kokipe kosala maître spirituel. Ah! Na domaine ya spiritualité,
na koki pe ko zala maître spirituel. Soki omoni na ebisi bino batu ya modeli oyo ya bajari ya bawangila bolanda ka bango lisusu te. C'est que spiritualité mutu ebisi ngai bwaka batu wana basimi makila na maboko. Ah! Spiritualité mutu ebisi ngai bwaka batu wana basimi makila na maboko. Ozolanda na ebisa yo na vina ngai na yebisa yango deja ba wangila te ba elinga $100 na zonga na kozonga te. Ah! Ba wangila te ba elinga $100 na zonga na kozonga te. Na yebisa bino na zo peso sko be exemple manike de John na yelisko manike na yebisa ka manike na lobi manike obimi boloko owuti kokuta na ba probleme. Nako bima kasho, yo olobi ete ba wangila bazama la mupona yo. O gangi, nako bima kasho gangi, yala ba, yala pompon, yala ba, yala pompon. Ah, probleme ezate, tongwe tana boye, na lobaka ngayi, munoko na ngayi, oso mona munoko mukole lumbaka solo mema lobaki toko. Ah! Munoko mukolo ya dadi lite ya kana, e lumbaka solo mema lobaki toko. Mwana ya manike, komo na ikutu nani? Mwano yo. Jonathan. Te, Jonathan, te. Oh, Prince. Te, Prince Babia. Na kotanga na kombo na ye, po azane loka wosala ngate na mboko yo. Prince Babia. Atuta ka tolo. Amona ka ete, ba wangila basa malmo, basa bienpo na ye. Lelo Prince Babia bimisi nzembu ya balanse. Mwana batu ya emi nzembu na ikitoko. Mwana batu asali kilip na eki toko. Na ebi saki Prince Babia na manike. Batu bako lokanze mwane zaba wangila. Ah! Na ebi saki Prince Baba na manike. Batu bako lokanze mwane zaba wangila. Ate wangila moko te partaje nzemu ya Prince Babia. Ba wangila ba beti kara bloke. Ba bloke lisu nzemu ya mwana na bango moko. Ba wangila ba bloke nzemu ya Prince Babia. Tela selo yo scram Poutine. C'est le scam Poutine, oh yo! Ba wangila ba yine mentalité! Oh mwana ya pauvre! Nde konanga musicien! Babia ndonga kenda! A zwinzembu na ye! A tchena ba paji! A partage! Wenge e partage nzembu! Ya Prince Babia! Na yango wana manike! Botika bilobela! Botika bilobela! Na ebi sabino! Bino batu bo pesi confiance e pa ba wangila! Ba wangila bako décevoir bino. Na minute yon nenge to solo baboye. Ah! Watana Paris. Ah! Watana Paris. Venjora leli atangisi maya misu. Venjora leli na munokona lobi keni piana. Ah, nzame na ngayi. Ba keni piana, baza bato balie kindoki ya ba wangila. Ah! Ba keni piana, baza bato balie kindoki ya ba wangila. Amvuti, mawe yevandi pa ya keni. Ako kiku amvuti opa baby selo vina onyoso. Ngana kota prison po na keni piana. Ah! Keni piana, ozo muna keni piana za ndoki. Se un demon. Yango moni, amvuti ma, ba keko buka nanda kuna ye. Ah! Yango zomu na amvutime koti makasi ye keni piana, bakeko buka nanda kuna ye. Mate bonche, tika na yebisa yo, ko soutenir ba wangila. Eza ebandele liboma. Ah! Ko soutenir ba wangila, eza ebandele kindoki. Eloko, ah! Kwe sangana kiti, ko mate. Zala souple, ko papa. Nato bete bi loko. Oyebite loko na wane zakasuko zo tiango, ezo pusenga posa, kontinye bi lobela. Et motivant, je ne sais pas si c'est qui c'est. Au moment où je suis sur la bébé, je ne sais pas si c'est. Et comme je suis venu, Mathieu Boche, et logo wana. Ah! Et pas ça qui tombe au Makasi. Oh, mon tout moukoua, il y a un lobby. Et logo wana, et je suis là, il passe dans ma casse, il y a un lobby. Quand tu as un lobby, tu as un lobby. Quand tu as un lobby, tu as un lobby. Tu as un lobby, tu as un lobby. Yoka. Yoso tele melango meki, chese mba lingye loko makasi. Naba boate, naba bar, batu nyo solika mukeka ke loko wana. Ah! Batu bazo senga ngonde ya go senga. Lelo oyo, eh, sa
Satan, côté la bango, babunda. Satan, côté la bawangila, babunda. Satan, côté la bawangila, babunda. Demer, n'aibi se kyo bawangila basa banyama. Ah! Demer, n'aibi se kyo bawangila basa bandoki. Alexis Weti. Omonde ba wangani yo. Ah! Omonde ba wangani demer. Ozomona. Yoka Alexis Wata. Alexis soki Weti. Omoniko finga nyo so finga ka wata. Ba wangila ba wangani yo. Ah! Omoniko finga nyo so finga ba musicien. Ba wangani yo. Wangila koko wanga na yo na segoni. Obeti pe 10 jours na prison nga na beta. Ba wangila baza batute. Ozomuna landa siko na beta biloko. OK. Na beta siko na beta pena biloko moko ya bien. Jackpot alinga raboye. Jackpot. Yema kwendo jackpot alinga raboye. Na beta biloko na panza bango. OK. Mais bientôt na kokota dossier ki makwendo. Jackpot. OK na no OK. Na kokota dossier na ye. To na kokota dossier na ye ko za mabe. Landa. Demer. Ken piana ah Alexis Wechi Mombaya Sata kote libango na minute ya kotanga Sata kote libango naibi sabino patron ya ba wangila c'est un démon ah patron ya ba wangila c'est un démon démoniaque ngani ngomoni ngaboye na linga kalisute wangila le kapembe nangai na linga kate ba wangila ba le kapembe nangai lelo to suki wapi. Le loto suki wapi. Yo keni piana, vino yego suka mabe. Ah! Yo keni piana, vino yego suka mabe. Demer, sala attention, maman. Nzoto no yego yego sambwa pamba likola ba wangila. Sala attention. Alexis Weche, omonyango, ba wangila bazaba tute. Bango na bango, ba panzani, pe ba betani makofi. Yango na zwebi se ba golwa na ba golwa zinyoso. Tous à la distraite. Tous un événement mounene ou est-ce la biso liboso. Il y a le 24 juin. Le 24 juin et comme ça. Nzambe ya musique a telemi. Biso nyo soto zobina. Venjoga tikali. Ah! Venjoga zolela. Neni a envoûté Venjoga. Ken piana. Venjoga monyango. Ba wangi la baza ba touté. Nengozo mona ba aidor wana ba lia kindoki. Ah! Nengozo mona ba aidor ba lia kindoki. Wangila akoko tchao ne rere moko boye. Yo soufri ya bimina ye. Mon frère, faites attention na ba wangila. Lelo venjora leli. Tala nenge a raté poto. Tala nenge a raté vina ye pona nini. Akutana kina wangila o ya ken piana. Akeko lobi sa ema kambo ya kana kiko lobate. Eko sala ete. La team Wata bache mupanzi. Lelo Wata, c'est un responsable. Moutou nanzela na ye, ba famye belé zo bika nanzela na ye. Ba famye belé zo zwa kamem yako liye pe yako mela. Tala lelo na oki 30 personnes. Ake na bango mikile poto. Lelo Venjoga, aleli yako lela. Moutou nyon so akozala akompanyate na ba ya ba wangila. Yeba kaza avocat du diable. Ah! Mutu nyo suwa kwa akompanye ba wangila. Yeba kaza avocat du diable. Nga inenge na zabo ye. Na ebi sakabino. Likambo na loba ki lobi. Monoko na nganganga. Na ebi sakibino monoko na ngeza nganga. Ba wangila ba panzanite. Ah! Ba wangila ba panzanite. Demer na. Na Alexis Wechi ba panzanite. Ah! Ken na Venjoga ba panzanite. Moutou nyon soko luka azala wangila na mboko yo, akuta na malédiction. Ah! Moutou nyon soko luka koma wangila na mboko, akuta na malédiction. Kangade tia lelo. Ba wangila. Nango bimisabiloko mousso ba wangila ba ulala pongite. Okay. Ba wangila ba liya ganyen. Ah! Ba wangila ba zaba tamisala mabe. Ozo la na matye boche, faut faire attention. Yango na zoebi sa Congolais. Soko lingi vina yo eza la protégé. Zala na o kofifi. Ah! Soko lingi vina eza la protégé. Zala na o wenge. Tope zala na o golwa. Mais soko lukika kana vina yo. Ondimi. Pomi komizi. Wangila. Yebaka.
kufa na we monani. Ah! Kindoki na we monani. Lelo, na lobaki Mathieu Bonché, na ko panza ba wangila. Lelo na panzi bangote. Ngana za mwana nzambe. Balali singa na boloko, na ebisa bango. Bolali singa na boloko 10 jours. Mais ba problème bino bo kuta nango, ezale ya 20 ans. Ah! Ba problème bino bo kuta nango, ezale ya 20 ans. Après qu'on l'a na boloko, batu bakufate. Après qu'on l'a na boloko, ba mpiake bandite. Après qu'on l'a na boloko, ba faux dollar ebimite. Après qu'on l'a na boloko, c'est-à-dire ngana za mwana likinda, naza mwana nzambe, naza père spirituel ya ba golo pe ya ba goloise. Na yebi mutuni na mitu azot ngasa la biso mabe. Yango na lobaki na stade de martyr, toko beta atana endisi mokoti ya ba wangila. Ah! Toko beta atana endisi mokoti ya ba wangila. Bendisi nyosu ya ba wangila, foko longo la kubwa kango na mai. Lelo oyo, Mombaya, apanza nite. Alexi Wech, bapanza nite. Demer, bapanza nite. Wabandwa mbanze momotala, bangona bango bakomiko. Bangona bango bakomiko bete na makofi. Tala bangona bango bakomiko panzana. Tala bangona bango bazo yoka nate. Mathieu Bonché, tango moko ovando lobite, mutakana nkolo azandoki. Ah! Tango moko ovando lobite, mutakana nkolo azabena père spirituel. Ah, Alexi Mawe, Alexi Wechi. Mawasoni kofinga nyoso zoya kofinga ba wangila bazo reconnaître yote ba yebi yote kieni ba bloka ye na téléphone. Ah! Kieni ba bloka ye na téléphone. Nzambe na ngai ye yango na monaka Frank Stemaya zaka neka kipaka kokolo Ah! Yango na monaka Frank Stemaya kipaka ne makam na bangote Pona nini ba koma kipe ko tiela Frank Stemaya ba condition apo na kabata ko yamba. Ah! Apo na kabata ko yamba. Loko la Frank Stemaya za très intelligent ye wana mawe. Ah Mathieu. Mopa yamba ka yo. Mopunga mo o. Ngani na zabwe. Soki na bengi ka mopa ko fio lomide mbala moka yambi ngai. Soki na bengi ko honorable madame Cindy Lecker ndeko na ngai mwana chang ayambi ngai. Et puis Oyebi pourquoi Kofi Ayemba ngamba? Ah! Pourquoi sa beau frère na ngaiti? Ah! Abala sœur na ngamwa na chango. Ndengo zo mona boye, Kofi Olomide c'est mon beau frère propre. Ah! Kofi Olomide c'est mon beau frère propre. Ah! Abala petit sœur na ngamwa Cindy Lecker. Oyo kinze mute. Zemoni. Botate. Mingi balega au si vraiment A le PDG Mvuandu. Mvuandu. Jackpot. Dima Kwendo. Dima Kwendo. Jackpot. Hello. Ovolia. Te. Taba Mobimba. Taba Mobimba. Te ngangulu. Ayo ni ngami ngulu. Ngaipe. Nali ngangulu kota sima. Merci beaucoup maître Lobela. Samuel Makanda. Samuel Makanda. Akusiki na ye mbi banzembo. Akusiki na ye banzembo wakitoko bandeko. Mwana na biso kongole o Samuel Makanda. Bah tout le temps on a dit Samuel bazo ka salo kwa ya joueur té Samuel Makanda ya lo yembo mwana azo mama kasi et puis bande ko consommer na acoustique wana ko et puis ki toko beta ka Samuel Makanda o sepela makasi o zala jamais déçu. Voilà, merci beaucoup. Donc patron Mikolo ka jackpot. Patron zaka jackpot. Ah Jérémy Ngolo. Jérémy Ngolo. Jérémy Ngolo. Tose la yao nansele. Mes condoléances na batu. Tout basa la rapa ya le PDG Mosengo. Tozo le lana bango. To présenter ba condoléances pa ya papa na biso PDG Mosengo MMPT. Malgré émission ça dédié pour na Gima Kwendo jackpot. Mais to bosa na pete ko boka ba collègue na ye pour bazaka famille ya batu ya Mbongo. Ozo mona mutu Mbongo na Kongo za mokote jackpot azali ba msupe bazali. Mais ko bosa na te Gima Kwendo jackpot nga na zo bua kaza original jackpot. O ba yembela. O ba yembela. Ezate o ayaka ko tsa ba lo yenga ba kindumba na ye awa. Ah! Ezate o utaka mboka nini ayaka sa lo yenga ba kindumba na ye awa. Bosa ni Victor Bosoku. Victor Bosoku. Ah! Te na ba ye ba tuna yo. Victor Bosoku. Victor Bosoku. Félicitations. Azama kasi. Fondation Bosoku. Bosoku très fort. A utaka tazini ya gite. Ozo Oso bosana. Nani. Oh.
Fondation Mouchi. Mouchi Trésor. Aïe déjà. Aouti aïe déjà. Moninga Yannick ni à Rombox. Yannick ni à Rombox. Ata boyanga Yannick. Moni Didier Chombo Kendawa. Didier Chombo Petit Jésus. Jésus. Azali. Ozomona. Ah. Té. Nicolas Onienze, futur honorable. Na Dr. Olivier Kitambo. Nicolas Onienze. Azanan. Petit. Pardon. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci à maman Odette Chibambe, femme d'affaires. Odette Chibambe, femme d'affaires. PDG Costa Couleur. Azon Lukayu, PDG Paul Moutou. Té, émission est dédiée pour nous à Jackpot. Jackpot, Guima Kwendo. Guima Kwendo, Jackpot. L'original Guima Kwendo. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde. C'était Mathieu Bonchier face à les partialités à Kanda 1 contre tous. Golbert de YouTube, Moutarala Nankolo. Restez branchés toujours à l'Inga Congo Télévision. Nous, on est là pour bien travailler. Merci à Ya Koko Demba. Hein? Koko Dema. Koko Dema, notre caméraman. Oui, mettre un caméraman. Notre caméraman. Notre caméraman. La PC va me botter Bélé. Apoche à gloire. Merci beaucoup à Tressim Bélé Napro. Mère Vivi Moukarave. Mère Vivi. Mère Vivi. Moukarave. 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 Mère Vivi Moukarave. Nandimi Gana Sony. Toko comme à tout mon aïe. Karine Badiama. Karine Badiama. Karine Badiama, mais il y a aussi le besoin d'un zèle. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup. On est là pour notre épadoche Guy Makwendo, Jackpot. À la prochaine, bye.